voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.kazarema.fr. Tika Nzambe ya Sidi l'Esprit, Nzambe ya Mabele ya Congo, Mokeli na Nyoso, le Tout-Puissant, Aye Bana Kopambo Labino, Bandeko Nyoso, Bozi Occasion ya Kolanda Biso, Nakati Émission Nabino, Émission Sidi l'Esprit. Émission Oyo Wapi, Dozali Kotali Sabino ke, Émission ya Discernement, Émission ya connaissance, émission ya écoute, à émission ya mise en pratique, ya toute vérité, pe émission ya accomplissement, ya makambo na bonzambe. Otozali ko benga nouvelle vision, nouvelle discipline spirituelle, nouvelle vie, pe nouvelle salut. Na kati émission ainsi dit l'esprit. Émission oyo tu explique à Kabino, banana nzambe, ba langage, ba signe, ba songe, ba vision, bref, tu explique à Kabino, ba révélation, pour que moto na moto azala orienté na kati ya mission nzambe atindie awa na sena moi. Na kati émission nde tozali ko beta sete butu moi ko talisa bino ke lisumu moko ya monene oyo batu ebele ba yebaka te. Bato bakanga makaka na lisumu bilangwa wi ekobo wi kotonga wi kofinga wi songi yangwezo sala rage na kati ya beglise metoye ko bakisa ke lisumu ko leka lisusu monene na vie ya moto sengeli moto nyonso ayeba ezali kozanga kokokisa mission oyo nzambe mokili ya molimo etinda yo awa na sena moyi. Mutu nyoso na sena moi aya mission. Ata mission ezali ya moke, ata mission na yo ezali boso ya bato mibale, ata mission na yo ezali kaka na kati ya mwa province moko, me pour vike mission nzambe ya tinda yo oko kisa yango. Ko brile na yo betap teke na imite tel na koma lokola tel nga fona koma boyete nzambe ya kabola makabo mutu na mutu azana mwa eteni ya parti bapesa ye. Pona ko jere oyo ezali bon nzambe na oyo nzambe apesa ye. Yango toza ko tali sabino ke. Nzambe tango akela ki moto. Achaki bon nzambe na kati ya moto. Yango na lobanga papasha na zana tanya ko simba kisi na vina ngate. Paske na yebi grandeur ya nzambe na bonde la kape na yebi ko bonde la ye. Ngai papasha na lobanga ko yu na zana tanya ko tanda kwa ngangate. Eza ko kende komi diminye komi minimize. Pe ngonga oto sana kokote ezali su ngonga te kisi erenye sala 16 na kati ya mabele ya Congo. Pourquoi pas na Afrique? Pourquoi pas na mokili mobimba? Surtout na mboka ya Congo. Oto tal sakabino ke point de départ po tozwa indépendant obima na bowumbu ya bakolon. Ezalaki message ya prophète ya mosali na nzambe. Pe exercice ya accomplissement eye na un homme politique. Il faut ba kongole ba ye ba ke Congo ezali mabele ya nzambe. Eza mabele ya kisi te, mawana banganga kisi. Pe mawana bato nyoso bazwa kozwa responsabilite na mboka o bazo fonksyone na kisi baza bato na pasi. Bako suka na ba paralizi, bako suka na maboma, bako suka na ba komplikasyon. Paske boza kosuye mabele ya nzambe. Mabele oyo avant independence e ya e bandaki na nzela ya message ya basali na nzambe. Eza mabele ya kosuye te. Eza mabele ya kokota bonganga te. Kongole yebake mabele na weza na bonzambe. Pe mwana nyoso ya Kongo nzambe atinda yo acha bonzambe kati na yo. Alo lelo. Na susi ya kosove milimo nyoso. Bako yo kabiso. Toza koloba okozala wapi. Ki sera tu apre? Bozina yo. E ou sera tu? Elogo tozo talo sabato lelo. Après avoir kozala nango tout gagné ko koma oyo komi mais après okozala wapi parce que après toute vie il y a aussi une autre vie donc après la vie okozala wapi après ba grade okozala wapi après ko botola biloko abat okozala wapi après kozala soki nani okozala wapi après succès na yo okozala wapi tale loko ya motuya ofo moto nyosa poser question ke après bozui après élévation après kozala na bagarde après kozala boy beaucoup de succès ba fanatique ebele okozala wapi parce que mokili oyo ebongi ete ya biso
mokili oyo eza na ba exemple ebele. Donc moto moko te na mokili akoya koloba kengai na zone yoko maboy po moto ate kengai te moto asunga kengai te. Non, mokili nzambe ate akabadini manye di note. Soyi bobomi ba prophète po bolingite ba te yabino ata banyama zamba babote yabino. Soyi bobomi banyama zamba bolingite te yabino ata ba pigeon kote yabino. Tala na découvrir pigeon soki abimi azubi loko kolia alia kango ye mote fo soki aza mwasi fo akabola na mobali na ye. Quelle fidélité! Mais est-ce qu'un jour politique à Congo yo koma pe bozuyango ba kabola ba congolais nyons? Est-ce qu'un jour ba passé ba koma pe na niveau bozuyango yo bandimi pe ba se retrouver na yebite tozana kokende na mboka wana ya justice na mboka wana ya bonheur? Problème na ngai mama papa okozala wapi après élévation? Lelo za kolia bien, mais est-ce que lobi pe kolia bien? Les lois à kotambola na ba policier. Lobi peut kotambola na ba policier. Les lois à na honneur. Lobi peut kozala na honneur. Mokili e balukaka. Ce moutoua yebite ke mokili e balukaka. Ako tika la kozala insensé. Ti ma be koya kokuta yebisika ya zalaki. Ebi misye ni na miso ya bato. De toza ko flashe bana na nzambi. Ko flashe bandeko. Ko flashe moutou nyon sozali ko landa bisoke. Simba pe luka nzambi. Kosa puyete na kisi kisi epolaka. Kosa puyete na bato bato bakufaka. Soki oke nezayi 30, nezayi 31. Bible zolo bake ba oyo nyonso bakenda ki. Ezayi chapitre 30, Ezayi chapitre 31. Tanga bisika wana. Bible zolo ba malheur na ba o bazo chayilike na bato. Bazo kita na Egypte ko luka sekur. Alobi l'Egyptien c'est un homme bien aimé. To komi na ta ya moto na moto. Abo ya nan kindoki. Abo ya nanu kisi, abo ya nanu boy azongela nzambe. Yo ko zongela nzambe mokolo nini. Eske ya solo kisi nde kelayo? Eske ya solo kisi nde pesa yo poste, pesa yo grade yo zanango? Lele komika ba kisi, posa o bo mamoto, posa o yo ka boyete, posa boyete non. To komi na tan ya bo nzambe. Pe bo nzambe ko sukola Congo, pe bo nzambe e ko frape na degre mwa ko sakana te. Batnyos bazo tcha yelike na kisi, bazo tcha yelike na bondoki, bonzambe ko frape bango. Do ba oyo nyonso azwa li balane a led ya kisi li balane zo kufa kala mingi te. Ba oyo nyonso asimba kisi pona ko tombo le eglise, eglise na yezo kweya, ezo panza na kala mingi te. Oyo nyonso asimba kisi pona ko memise la biso mboko oyo na kat na mabulu, do poste nezo ele bololo mingai. Pe nkomprenso ezo kote la ye, azo kweya kala mingi te pe boloko eza koze la ye. Olieto kanga kabato bazo memela biso mabe na kat na mboka na bamboka mokilio tolinga ko kanga basantu konyokola basantu eloko wana na Congo tolingi yango lisusute na zongi na mokanda ya basali onzambe solaki na basali ndenga zako sola na biso lelo kozwa Amos chapitre 4 na zako banda kotanga verset 1 yoka likamonene Bible lobi. Écoutez cette parole, génisse de Bazan qui étire la montagne de Samarie. Vous qui opprimez les misérables, qui écrasez les indigents et qui dites à vos maris, apportez et buvons, laissez l'Éternel agirer par sa sainteté. Voici les jours viendront pour vous où l'on vous enlèvera avec des crochets et votre postérité avec des hameçons. Vous sortirez par les brèches, chacune devant toi, et vous serez jeté dans la forteresse, dit l'Éternel. Bozomona ke nzambe mutunya bisika za foye ba ke mokilo yako kutango mabile ya Congo yako kutango ba poste nyoso tozana ngoto yako kutango tokoya te to pikle lokola mabele to lingite ko tike sika na bato mosusu to pikle on dirait que moi non mutunya foye ba ke ya un temps pour toute chose ngonga na ngongeza na likamonango yango mona ka bonzambe. Ata moto aboyi ke na kolongwa te bonzambe ezana ba force ya plikaka pour confondre mayele ya bato na sena moy botala ngona 4 coins ya monde botala ngona 4 coins ya politique ya monde bozonga na kati ya bible botala ba roi botala ba sali botala bato nyonso basala lo fond de lo lendo na kati ya bible makamonini bonzambe sala bango pe confusion bonzambe ekitise la bango yoka bible ezali koloba temi esika oyo balobike contre les femmes riches. Contre basi ya bozui. Est-ce que nzamba za contre bozui? Non. Est-ce que nzamba za contre richesse? Non. Est-ce que za contre élévation na yo? Non. Mais problème na nzambe zali que responsabilité ozui oza ko gérer yango ndenge nini. Alors eza na mobeko moko oyu e kwa faka monde e kontrola ka monde pe ko kisa makaka
ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Bokanga eloko wana. Na ibisa ka bandeko ke ata tozana makasite ya koluka manduki toke bunda, mes paroles wana ko s'accomplir ikolo na vie ya muntu nyonso. Donc ndeko yo zo sala malamu persévérer. Koloba teke biso ba to sala malamu to zo souffrir. Non, il y a un temps malamu ko futa biso ba sali mabepe bino ba kawako. Bo persévérer na mabe na bino na ba click na bino ya mabe bo persévérer. Mais Bible lobi ke ba kopikola bino na crochet. Oyebi eloko ba picolo na croche mbisi ya mai si ko tala yo mutu ba komo picolo na croche ba komo peche lokola mbisi ya mai donc même mbisi okomona ke alekio na valeur awa problème ezanine awa bazo pamela basi ya bato batombwama basi ya barua basi ya ba généraux basi ya basali na nzambe basi ya ba colonel basi ya banane c'est à dire que basi oyo bazo lobela awa ezali basi o ba fanda fandi azoli azomela mabe mobali na zo sale taliete. Papa pasteur azo sala mabe azo nyoko ba serviteur mosus azo zwanyo azo lia ye moko ba serviteur moso bazo nyoko ama patron azo sala mabe ata bato ba travailler azo kipe bangote moi sineka ko chaka commentaire longola oy moi sineka ko chaka commentaire bengana oy olie moi si aza la conseiller ya mobali na ye parce que tango yinda ka bino bomona ka bomona ka tena mokili oyo makamba politique ya mokili oyo soki ba frapper président ya mboka songolo ba komo lukana basi na ye ba komo lukana bana na ye bana ba kondinyoso bazana ko landa ngai papa no mo kondi songolo na kat na mabele ya Congo yepsa papa ke papa pardon sala malam ko tia biso na danger te basi ya ba pasteur nyonso bana ba pasteur bo yepsa ba pasteur papa sala malam na mabele ya Congo ko tia biso na danger te parce que bomona kana mokili oyo papa moto asali mabe me pas ezo landa na bana bana ba komo luka bisika ko van bana ba komo ki mamboka ba komi ba refugie e bana ba konje e bana ba pasteur bo pesa toli na ba papa o bazi occasion ko sal ba mama bo pesa toli na ba papa pasteur na ba évêque na ba généraux na ba tonyo so ba mati pesa toli yebsa ke mama mokilo e balukaka nga na zo ka moi tala moi si amayele moi si a pilato azali ko yapo akota likambo a Yesu. Moi si na butu asi a lota ki ndoto ndeto yepsi bino na mission tozo expliquer basi ni son vision pona ko orienter bino ko tal sa bino makambo ezali ko ya lobi. Moi si asi a lota ki ndoto aye ko yepsa mobali na ye pardon sokola maboko ko kota likambo mwana mobali oyo te pwete azali juste en tout cas constant na sali bakonje bele bazalaka na bonne foi bonne volonté ya koyoka liloba na nzambe bonne foi bonne volonté ya kondima vérité mais entourage bato ba excitaka bango kanga boma salabo nzoka bakotaka bango na kati ya ba problème na Babylone ezate roi ya Babylone mutazae na susi banyoko la Daniel mais entourage na Egypte ndenge moko yango problème na biso lelo papa na mama bisika bofandi bomi tuna après bozio tozanango après élévation tozanango après ba grade tozanango après mituko to mataka butu moy après ba besengo to zomona butu moy lobi siko yo position ya vie na biso ko zala ndenge nini soki bo mitu na kamutu na wana te boko se retrouver na erosion na kati ya libulu boko se retrouver na kati ya avion zo luke sika ko kite kwea boko se retrouver na kati ya mutuka boke ndaka nzele sila kate yango zo yo ka bazolo bake bino bato bozo nyoko la bato mosusu ndeko attention. Même constitution ya mboka ezolo ban article 12 ezolo ban article 16 kuna balobi nini que peuple congolais c'est un peuple sacré vraiment constitution mutalo makamba na bible kutote coup de chapeau constitution yo po yebi que peuple congolais za sacré au lieu batela ye muto za sacré yebi ba sacré biloko za sacré soki bozo détruire yango ba conséquences ndenge ezalak boyebi bana sacrificateur eli tamba zo bebisa biloko ezalaki sacré conséquence ndenge ezalaki boyebi ya kan tangwa bebisi commandement sacré boyebi ndenge makambo yaki bokomike eza sacré peuple baza sacré mais est-ce que ya solo peuple ango boza ko protéger bango lokolo ba sacré point d'interrogation réponse na mitema na biso kuna na kaka na article wana elobi ke congolais nyonso baza ndenge moko donc bazali egal congolais nyonso mais est-ce que za ndenge wana ndenge tozo marché tozo lia ndenge moko na ba ministre tozo lia ndenge moko na ba konja mboko na tangu article wana ezolo bake ba congolais nyonso baza ndenge moko tozana même sécurité tozana na même vie tozako mener même vie
bana na biso bazo tanga ndenge moko waneza constitution na bino so ko silika sirikela yango ko silike na yonga ite constitution wana ezali parlement ya tango wana nde ekomaki yango ne bonza mbelo biboye bino bato o boza ko nyokola bato boza ko nyokola bato boza ko nyokola ba veve boza ko nyokola peuple boza ko escroquer boza ko boma boza ko plonger bato na insécurité alobi bonzambe ko péché bino e ko kanga bino na crochet balobi nzambe agirait que vous sortirez par la brèche chacune devant soi et vous serez jeté dans la forteresse de l'Éternel. Donc même zela na yo ya ko bimela et ko zalela yo mi kakatano et ko zalela yo pasi bien-aimé. C'est-à-dire quoi? A tous ana bozui, yeba ke pasi moko ezo zela yo liboso. Et loko bato ba satanda kate. Et loko bato ba satanda kate. Oyebi même ka policier ko zo abatela yo. Kaka ya ko komene mi abeti o masasi. Alors bon luka protection na bonzambe. Ko se limitité ko se limité te na ko lobake. Nazana mbongo na koki. Naza na sécurité na koki, naza homme fort na koki, naza na famille riche na koki te mokile balukaka tala na na Libye si mokile baluka na Congo mokile baluka te na Congo yo mokile za ko baluka te do bat na bamboka na bango me fo ba te yama bien aimé mokile balukaka mokile bozomona okomona un jour ba pauvre ba plus pauvre na mokile ba komba riche. Pourquoi mon énergie va plus riche dans mon kilo, va comme il va plus pauvre. Maintenant, nous allons se maintenir. Moutouyama Yele. Pour voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.kazarema.fr. Vous avez quitté mon canal à Jacques Makamazolo. Jacques Azolo Bagetala. Bolo bakate ke lobby na koke na mboka wana lobby na ko sala boy lobby na ko balusa boy lobby na ko sala commerce lobby na ko zo boy a lobby bolo bakasoki nzambe alingi po boyebite makambo ezali ko ya lobby boyebike batnyo so bakufia batika ki ba projet munyo sa kufia zana likanisi na ye mutu nyo so yo akima ina deze republic si batika banda ko ina cheve si ko to komi tuna mituna teke ba chanti ango esila kate bato bakenda ka wapi bien aimé attention oyebite makambo ezali ko yela yo tamo so tanto zolo bawa liwa ye wana telemi na porte na yo tamo so tanto zolo bawa aksida ye wana telemi kudeta ye wana telemi maladi ye wana telemi me yo zo mona ngote ozo mona kake lobby na ko zo avion na ko kende maniem na ko kende Lubumbashi na ko kende Chine hein apocalypse a lobby boy. Premier malheur est passé, deuxième malheur est passé, voici troisième malheur ezali koya. Lelo na lingai kotali sa bandeko oyo nyonso ba beta katolo. Kozwa bato en otage, kozwa mboka nzamba pesa bato en otage, kozwa richesse ya bato en otage, kozwa bato n'église en otage. E ke mokili e balukaka, pa pasteur. Tamso serviteur wana zo nyoko la n'église na yo, lobia koza la n'église ya koleka ya yo. Et tant que vous avez un bon gars, vous avez un pasteur qui vous a sauvé. Pourquoi vous avez un bon gars? Ce qui vous a dit que vous avez un bon gars, pourquoi vous avez un bon gars? Ce qui vous a dit que vous avez un bon gars caché dans ma boko na nzambe, pourquoi vous avez un bon gars? Est-ce que vous attendez na mokilio toza na ngo lelo? Est-ce que vous attendez na barisho toza na bango lelo ke bakoko mape barish? Est-ce que baza barish ba pli pauvre ba ye bakomi barishe? Est-ce que to satanda ki na yango? Yo pende ko bazonyo kola na zo peso conseil simba nzambe ki toko vino ko bonga lobby. Metango ko bonga lobby ko nyokola te bato. Ba musicien ya Congo ba lobby ba musicien chrétien ba yemba ka mena mona ba bimisa ka bato te lokola ba nyokoma ba lingi ba tnyoso ba passer na ko nyokoma me quel bon nzambe bino boyebi ba papa pasteur ya Congo coup de chapeau na ba o ba zo sala musala na nzambe ndenge esengeli yango meme mikolo ko ya se ba lobby to zo voter musicien to ko voter yete po yemba ki toko po za na succès to ko voter ye na kotala abimisa deja ba yembi boni soki abimisa bato azana bonne foi Congo e bonga to voter ye o to zo voter e mutu moko boyo na politique o pasteur moko boy to kotala ba action misala nini ya sali bonzambe nini ya tiki po te biso to voter mutu wana c'est pourquoi Amos azali koloba ke mawa na basi yo baza kolia baza komela sanko yeba nini ko komela bango tala mwasi ya Akab Jezabel mwasi mabeko leka basi wana baza pe bela wana kati ya Congo mwasi wana ye mutu akoma mukanda ke boboto la mabele ya Nabot ye mwasi azoboma mobali na ye
pardon, bande konyon so baza élevé sur tous les plans. Ko kansate ke biso bato toza kote ya bino toza contre bino. Bino to bato ba lobaka bo solo ba linga bino te non, souci na biso bo se retrouver bo bika. Lobi bo souffrir te, lobi bo zala ba exilé politique te, lobi bo zala na mboka na bino pendo fandi, tenge bato ba mboka mosu bazala ka mandane esili avandi na ye na kati ya mboka na ye me. Oya ko zala ka na Afrique, mande zo sila boy, oza na Niger. Kuna nini zonga na mabele na yo? Mande zo sila boy, oza na Maroc. Kuna nini? Mutna mutaza na mboka na bango. Ezala ka peke pasteur asili si mosala avandi na mboka na ye kitoko on politique asili si mosala afandi na mboka na ye kitoko. Voilà tozo tali sabino ke bino bande konyon sobo moni ke bobongi na lobi bobongi na note. Parce que tango mopepo ko ya mabele ko baluka lobi oko mona ndenge richesse ko sila bino oko koma peka fumba ya pieton yango motuna ezali richesse oza na ngozu yango wapi? Richesse na yo ozu yango wapi? Na moyibi na bakisi to na banzela nini? Richesse nyonso bazwaka illégalement sans ko compte ko tanzame na kati richesse wana ebuka naka lokola ndako bache ikolo na zelo. Alors, tala ndenge Jezabel abomisa mobali na ye. Na ba conseil ya mabe. Yo oyoza elevé. Koyoka ba conseil ya mabe te. Ko sala salate yo komi lo lendo. Lokola na ebi artiste musicien moko. Artiste wana, afandi na ba yembi na ye. Afandi na bato na ye akambaka. Atele mi azolo banini. Ale yibo mwondenge bozabo. O nyo salinge akende. Atele ma akende. Bokansi ke ngai atabokei na ko bimsa album te doka yo ko beta sente ka yo ko beta drum ka yo ko beta mbunda kaka yo okosala care l'orgueil nzambe azana besoin abatu Jésus Christ azotu na bafarija lobi soki ozana sambre bi brebi moko abungi okotika na santo ke lukawana ni yo pasteur. Yo berger d'une église, on le biwa kokenda kende, l'orgueil ya pamba. Tala foko pesa mutu valeur na ye, foko pesa mutu esika na ye. Ndenge David abatela kimilimo ya bana na Nzambe na kati ya Israel ko bundela bango. Me Saul mbangu ndakwangang, ikamuke ndakwangang, ko salabo ndakwangang, nde batu ebele olie akoma na Tanzania bomelaki azali kokufa avant. Soki toke lombangu awa na 18 na lombangu parce que ngonga ezali moke. Malheur à ceux qui désirent le jour de l'Éternel. Qu'entendez-vous du jour de l'Éternel? Il sera ténèbres et non lumière. C'est-à-dire bato yo nyonso bazotia temena message na Nzambe. Boko kutana na mokolo moko molili ebimeli bino na kati ya ndako bozokoka ko s'en sortir te. Boko kutana na mokolo moko bobandoli ya kitoko nzala ebimeli bino tala mbongo esilaka linga Nzambe. Kangama na babon guide spirituel, linga peuple de Dieu, linga mabele Nzambe ya pesi yo, konyo kola mabele na yote, konyo kola bana na Nzambe te, konyo kola batinda mi ya Nzambe te, parce que kanda ya Nzambe kitaka na bafis ya rebellion, denge Bible ezali kota li sabiso. Alors, tala na peso mwa be exemple na lombango, kota na kat na Bible na lombango, o banda komona, bato nyoso batambola na bosolo na Nzambe, Nzambe atika la Nzambe na bango, lokola ba Joseph, lokola ba Daniel. So ito sita ba komo ya bato bazali ba reference na mokili mobimba. Ba oyo pe ba sala lo fundo na Nzambe. Kwa aplike masonge. Ba lingi ba introduire politiki ya mabe na kat na bonzambi. Lokola ba Ananias Safira. Tala makambo oyo ekome la bango. Yango toza kotali sabino ke bien eme. Ezali so tango ya kisite. Paske ba kisi ezali ko pola. Ngongeza ko ya mopepe. Moka makasi ezali ko ya. 4 étoiles ba telemi na S-West North Sud bazana ko pusana betoile wana soki ba kutani explosion ko salema moto wana tangwe ko kweya kisi ko zika bato ba ko luka protection ba o bacha ke likia na kisi ezana moto na mopepe moko ko leka na kati ya Congo to ba ko koka ko maîtriser ngote ata Monisco au koka ko maîtriser yangote yangote za ko senga na bande ko nyonso ete bosimba Nzambe na libota na bino bosimba Nzambe bokota Nzambe na libota na bino toza ko organiser bakilte familial bakilte wana eza na lolenge tozali ko organiser yango pour que ndako na ndako bazala na prière avant ko kende église to sito prière ki na ndako église bana na ndako avant to kende kuna na cathédrale to soki esika nini tozali ko kende yango toza ko talisa bandeko ke ngonga ekoki
pour être tout sambe la nzambe ya solo. Le côté kota ki mi e banda ki église e ko kwe na politique yango eza ko boma mboka mingonga e koki bo solo etele ma partout de gauche à droite bana na nzambe nyoso na ba nouveau venu na kat na le kamuna nzambe bo telema bo te ya bo solo e bongo e changer mitema ya bande ko na biso enfin ke mboka na biso ezwa lo lenge mosusu ya ko marcher lo lenge mosusu ya vie bien aimé nzambe basaka na kana yete nzambe ozo mon a frappa bato belé na mokilio pe nzambe tango a frappa ka bato atala ka teke oyo aza na mbo nani o corrompre nzambe yango webi botina nzambe atikala ne mingi na mokila molimo alingate bato ba mona ye po kindo ko pakola e bozo ba note o ba kendo pakola ba pasteur ba ke pakola bango bozo ba na ba envelope pour que ba changer discours ba zo cher ba tikango soki na banane nzambe avanda ne na mokila molimo aza na gouvernement na ye aza na ba boloko aza na la police oya kocha tembe nzambe asukisa bato nyonso bacha tembe barua na bokoto nozo nzambe asukisa bango banguna Daniel asukisa bango tala na mane grand general memutazo bixa ye mwana moke oya zalaki na bonzambe donc ngonga ekoki pwete mutu na mutu aluka elongi na nzambe bokomona mikole zaliko ya le tout puissant akokitisa puissance moko Batwa kisi bako zala konfondi. Pe boko mwona nombra batwa maboma kwa matalisus kwa leka. Paske batnyons baso kota ndako anganga kwa simba bakisi kwa boma batwa bako manambongo. To sito priye komplikasyo mwoke kwa zwa batwe belo baso simba kisi. Bako zala ekraze maboma kwa zwa bango. Pe baliwe kwa zala ebele. Mboko eza ya nzambe. Makam nyonsa kwa tambola. E kwa leka kaka na kati ya bonzambe. Tika nzambe ya ensi di l'espri. Nzambe ya bosolo. Nzambe oyo abundela kaba oya ye, nzambe oyo apesa biso mabele ya Kongo, azo ebele ya lokumu, pe ayeba na kobatela, pe ayeba na kopambola bino. Tozali toujours na kobeta kaka sete, ndenge Bible ezali kotali sabiso. Oyebi mokolo moko na kati ya mukanda ya lik, Yesu azo yebisa bayeko lina ye. Kezalegi na rish moko, rish wana tonga kibandako, azali kolobake, ndako na tongi na kochanguba. Oh na kocha masangu wana kuna ba diama paske na kofanda aneza liko ya na kolia kitoko Biblia zolo bake tala insanse ya rich oyo na butu anja bimeli ya zoe pseke taloza zoba yza insanse nani ayepso kibiloko kolia oyo yo cha uko liango nani ayepso kibiloko ibate la gabatu yo olio che like na nzambe oya peso na nzoto na molimo na bozwi yo za kocha like na nguba Bo tozo talisa yoke nguba oyo batu mususu nde bako yiba na kulia yango Na butu wana mutu wana amuna kitongote akufaki Mesoki oke ipe na mukanana acte chapitre 12 Otanga yango bandeko balinga otanga bible te balinga to pesa kabango na ba verse Tanga acte 12 oke niko dekuvrir makambo eza kuna nakati Erode mokonji monene wazala ki jalu Jalou alingiko yoka te barua mosusu ba ya Jalou alingiko yoka te bato mosusu ba renye Kaka ye a renye kibokonjwa na to boy yango Nzamba kela mutu apesa bango mabele Do mabele ya Kongo Eza ya baluba ya bashuayin ya bakongo Eza ya bangala Tosi tozi formule Koma kuevite tribalisme Automatikman na kati ya mboka na biso Toko pesa yango na tan vuli Bien eme Bon nzambe ndenge sali boy Donk kongole nyon soza na tan azala mokoni na kati ya mboka o yango total sibinoke simba nzambe kangama na nzambe tika mabe po ya ko frapper bato lobi okozala wapi numero na biso ezali 089 83 77 536 089 83 77 536 089 83 77 536 tika nzambe apambola bino petro zali ko senga na bande ko nyoso Oye bako konsilte biso po total sabino ane 2013 Eko zalandenge nin Makamu nangwe ko zalandenge nin Tu explike bino amfenke mona mona 2013 Ayeba na kolonga Nzambe ya likolona se Nzambe sidi l'esprit Nzambe ya papa char Apambo la bino Azala na bino Na kombo na yesu Wazana matoya ko yoka ayoka Pour voir plus de vidéos chrétiens en exclusivité Tapez www.kazarema.fr Kazarema.fr présente le groupe musical chrétien Royaume Éternel dans Adorons le Grand Roi. Un support DVD avec une plaide de chansons mythiques telles Tout doit changer au nom de Jésus. Élevez-vous, peuple de Dieu.
disponible chez tous les bons disquaires de la place. DVD Oyo Bozelaki, Pona, ba papa, ba maman, Bana, Mpeli, Bota Mobimba, Yangoyo, Ngonge Betty. Adorons l'éternel, adorons le grand roi, avec Kazarema, à consommer sans modération. Adorons le grand roi, sur support DVD, s'il vous plaît, avec une plaie des chansons mythiques telles que « Tout doit changer au nom de Jésus ». Élevez-vous, peuple de Dieu, bénis les mariages. Ba papa pe ba mama, pona bana, peli bota mobimba. Naba fête nyonso bolingaka album ya kitoko yangoyo ba image pour tous. Élevez-vous, peuple de Dieu, adorons les grands rois en support DVD. Achetez l'original. Adorons les grands rois en support DVD. Achetez l'original. Élevez-vous, peuple de Dieu, que le roi des rois fasse son nom. Oh, mon conseil à la pinaïe. Malo sako bambote jambo yeno neka na bisabino ke mokonde sala pindai d'ici là l'album entre deux jours ya frère John Kandolo et ozala déjà partout dans le monde mais à complicité na Kazarema comment album na bino ezozala déjà d'ici là bobongisa bakisangala na bino tala na moi compte na yo bien bongisa déjà réservé déjà na Angleterre mobimba. Dans nos vies partout, dans les États-Unis, tout comme ça, il y a qui s'en a la peau. Mon conseil, ça, la pindaï. Album, on a vu nos entre deux jours. Apokota na kana nangai, mboka ya promesse. Réservé déjà, mon on a eu pour son ma CD pour participer à Moussa Lanzambe. La MBC Bino, la 4 album, mon conseil, ça, la pindaï. Bien aimé dans le Seigneur, il a la grâce. Il a l'esprit dans sa musique. Amen. Hey,